Vidéo Kinshasa. Vidéo Kinshasa. Toza na kati ya Bandundu ville. Toza na difficulté belé na kati ya mboka na biso Bandundu. Na Bandundu toza na courant, toza na mai. Mais courant na biso esalaka yango yo fele. Parce que ça qu'on fait parce que toza na biloko oyo ko utiliser na kati ya courant na ezate. O ba société ne mutomaka mboka muso ba société ezali o ba sala yango pona courant na biso awa na kati ya mboka oyo na biso ezate. Tozo tambola partout. Ba mboka biso matiti eleki ebele. Tala dernièrement awa nyoka moboye pe nyoka ngo ezaka ya mikete ba nyoka minene uto soit moi na soki ya 5 ans nyoka esuye po nini matiti eleki ebele na kati ya mboka. Toza posa we ba jeune ya Bandundu ba jeune o ba yo senti ba jeune to telema toza posa ya botillage ba tia biso ba botillage ba insema nyonso ba katela ba matiti na ba balabala pour de façon que to bongisa mboka na biso ezala propre mboka na biso ezala propre to mo bato bazo finga mboka na biso ezo sa biso mutema passe eza mutema passe to na zo mo muta zo leka abuti kitanto abuti Bakombo azo leka mboka ngo kote zango kitoko te ezo sanga kutu mutema passe ngako na linga te ba finga mboka o parce que na bibenga na bota na mboka o na ko na mboka o na linga te ba finga ngo parce que ko na linga te ba finga o fa tozala kotelema tofongola miso de parce que mboka na biso ezala propre mboka biso kende liboso mboka ezo kende liboso te parce que pe na kati ya ba société ezate ba jeune baza na kati ya loyenge mwa jeune ba jeune ba na kati ya ba loyenge ba mobulu po nini azokesala mobulu mpe akokesala kuna mwa mpe tanto koyiba azokeyiba biloko batu kokota kobuka baporte bandako ya batu poni mosala eza te eloko moko te ya malonga oyo azomona ke akoki kosala mosala na yango à part mwa ndambo oyo omonake asalake mwa jardin na ye asala mwa eloko boye mpo akosala de façon ke azwa mwa 10 fois ya maboko mwa jardin mpe akosala oyo akoyiba bakoya kopikola bakisa nini bake koteka donc ezosala passe. Vidéo Kinshasa. Vidéo Kinshasa.